ba mi divorce na kata libala asala ka misala ye mutatika ka mwa mbongo mama nanga ba mama wana bazama be tanga kufanda kaka boy papa na mino lelo atike logo te mais mingi batu ba bebisa libala batu za ka bana alors oko comparer Jésus na Branham te wana to yokete to zana yete donga uta baisenga kubanze moni kuna ngaso yoka ngote Saint-Esprit yende kaka nzambe buté ya bongo mais le long de ngaso développer ngalinga sa kola celui qui blasphème contre le Saint-Esprit n'obtiendra jamais le pardon alors le Saint-Esprit manifesté par Branham mais tant ka bakangi à côté prison de na monika garçon makamunesha n'était sur la prison basalaki likamuni na zo bateni lesi oza muninga na biso pasteur ozo bebisa to comme na difficulté à côté évangile. Ouais, bienvenue à notre chaîne La Grande Découverte. En tout cas, na pesi bino mbote na kombo na Yesu. Ezanga wa bino leki ba mama ya ba leki. Donc na linga bino mingi. Kande na linga bino mingi na linga ko yipsa bino bo s'abonner. Abonnez-vous massivement. En tout cas, ceux qui au s'abonner au kozala jamais déçu. Hein? Lelo toza awa pona ko lobela bango. Bango banani bo solo kati na ba pasteur. Lelo mission amso tozo sala titre na ngweza bo solo kati na ba pasteur basai na nzambe toza invité na biso alikaka déjà za pasteur papa na biso Romano boyebi na babono baza bakoti sika bayebi ete ako se présenter po baye lisusu na baye batalaka biso déjà bayebi na bango ye na baye bakoti sika babono tozwi sika bayebi ete eza malam à se présenter à loba soki azanan sans plus tarder toleka. Bonjour papa. Bonjour maman na biso Betty Molato Nzambe apamolayo maman ya La Grande Découverte chaîne Ekenda Sango. Vraiment chaîne Ekenda Sango La Grande Découverte. Lelo émission na biso tozo bengango tolobela bango bo solo kati na ba pasteur. Papa, tu sais mikolo ebelo zo monana te santé za bien. Non santé za très bien azalanga ki miezali na pesika bande bombote Nzambe apambola bino santé ya kitoko famille pe kitoko église pe kitoko. OK, bino mo boyoki abi santé za kitoko famille pe za kitoko aza pasteur aza na église ne akambaka aza papa bana ebele aza bena papa ayebani papa lelo si jeune no yeli biso na bosolo pe tolobela bango. Lelo si jezali bana na kati ya libala parce que libala tant bato babala naka ezaka liboso bakomi bale après bana bayaka yango nde si jena munene bana na kati ya libala mais makamsu pe na répondre so ba question ezala lelo papa lobi bana na kati ya libala en tout cas bozo ba papier bozo ba biki boza jamais déçu na La Grande Découverte lo ba question eza bino ba réponse eza biso papa bana na kati ya libala signifie quoi? Na lobi bana na kati ya libala elakisi ete tomoni tant bato balingana bazala bango mibale bazala na bana te bana bazala kwa bapaya moko bayelaka bango koyela alors bapaya na bayaka so yebi ko gérer bango te bango nde bamimaka divorce na kati ya libala donc eloko ya liboso faux parent ayebaka omona bato nano babalani te baza bafiancé ti bakoti na libala bazalaka bien mais mingi bato babebisa libala bato ezalaka bana yango nde likambo ndenge naloba lelo nakanisi mama nyonso azolandanga papa nyonso azolandanga oyo aza na kati ya libala oyo mpe azolinga kota libala akozwa quelque chose ya malamu pourquoi ezalaka na ebandeli ezalaka kitoko so bato kaka babandi kaka kobota badésordre ebandi parce que bamama ebele batata ebele bayebaka likambo te libala eza eloko ya bato mibale baloba lede ntango baosala libala baloba te na bana. Il faut voir Malikamo dans Matthieu chapitre 19 verset 5 à 6. Les dieux deviendront une seule chair. Moni mi balé bako devenir chair moko. Et ça te omele bango na bana na kati. Yango nde ba grosse erreur oyo tozo commettre. Soki ozo koyeba gérance ya bana te na kati ya libala mama libala ne ko fanda te papa libala ne ko fanda te yango yangana talisa biso bandeko na ngai papa bana bazali lokola télévision na kati ya ndako
place momona na kati ya ndako bana baza ko eloko moko nzamba bakiseli bino bana wana olingo lingate soki bakoli bakokende pa na bango na bavi na bango mais soki libala neza na botosi bakotikala kaka bino mibale siko fo siko mama na papa ba parce que comment tokoko gérer bana oyo po ba déranger libala na biso te omoni alors bana na kati ya libala liboso na lotasa liboso bana liboso ezali bana oyo mama na papa baboti bango légitimement po ezala bana mususu bayaka koya papa libala ekufaki na mama moko boy ayena bana na ye omoni wana sous grand désordre donc soto zoye ba tina bana na kati ya libala te kozala pasi mama musupe kuna kuba ba mbele ekufaki ayepa tata o ayena bana na ye bana bazomema mobulu akosakana te alors yango liboso kwa liboso fo bake libala nyonso ezalaka na bana mais bana wana boko gérer bango ndenge nini c'est ça le grand problème eloko liboso tango mama na papa babalani il faut bake papa aza chef andako chef tolobaka awe eza chef te wana beta mutu ba makofi eza responsabilité c'est lui le responsable numéro 1 ya ndako. Il faut boyer bango bongo ya sa responsable numéro 1 de 2 maman de mutu aza kolande sima omoni siko maman de mutu atika la kanaba na tango mulaye koleka papa omoni lo photo ye baloko liboso nazana no wana papa za na tongo abimesa nini akei musala mama tamsomo na tika na bana kolambela bango siko bana oto bota bayebaka mingi mama ke papa oya mona bana bazami ba chéri ya ba mama na bango mais ya ba papa te oh le chef de la maison c'est papa omoni siko nini sala makalandanga malamu ndeko mama yo ata ba pesho bokonja katanda parce que mutu a dirige kanda ko zala papa te zala mama mobala aza chef ya ndako mais aza dirigeant ya ndako te celui qui dirige même ba domestique bana ndako muta diriger bango zanani mama. Donc yo mama ozo diriger ba domestique ozo diriger papa ozo diriger nyonso mais lui il est le chef ya ndako siko fatwa ka ba rapport et pas no pona bana omoni tikela ka bana temps papa agela mutu sko tambwisaka bana ezalaka papa ce n'est pas la maman kanga eloko yo mama yebaka muta tambwisaka bana esa papa siko mama aza lokola arbitre na kati ndako so papa siliki bino bana oyo bozo yokati bino bana obo yo mama rôle no eza nini ya ko calmer je omoni rôle na yo ya ko calmer je wona papa mna lobi papa mna eza na raison mais so eza na raison te tango seli bo mama mu papa moni sko lolendo omoni salaka bongo mama oko jouer mais so kaka te papa epelekisi na bana oko yokisa papa soni na misu ya bana te même ataza na berere soka bandika oganga yoza sima ya papa omaka soza sima papa mamombe papa bino za na raison papa tika na banu na pekisaka bino bano maka papa malemba longwe na tikelo charge yango si vous me diriger ce qu'on bana moni mais si vous lingo reprocher na miswa bana olingo malmena akolinga ngote parce qu'il est le chef il est le papa wana penza mama nanga okomona place papa atombo kaka mais si vous monika bandika ko silika mbala moko yo mbala moko nini ngo lusu mais bano yo batui thermos batui ti yo mamo bongo tie ko sala nini opesi bana kiteti bana kiti mama ta yo moko tini ninga na jo yo bi papa sala kama be mama esili obebi so détruire bana eloko aliboso nazo soana yo yeba ko gérer bana o comprend yango omoni na solo ba eloko aliboso mama joua Carole yo za intermédiaire ya papa na bana mama olingo sala kimia kati ya libala olingi bana no bazala bien gérer bana no bazala bien gâté loko aliboso joua Carole ya intermédiaire soki olingi omona rando ya papa na bana c'est mama mutakozarango koyeba ko gérer bana te nakanisi place wana to yokani malamu eloko aliboso mama yebaka malamu soko moni papa tomboke libana kolinga to ko masima bana jamais salamaka. Et ça, le président de la République, à ce moment là, ministre, mon premier ministre, à côté si ma ministre naïe, kasi gouvernement Panzani. Et Panzani, gouvernement fondateur. Donc, premier ministre, non, le président, toi, tu n'agis pas bien, tu as vu, ce sont mes ministres. Si les baby. Mais l'autre fois, il malamu yo mama, nakati andaku na yo, yozali, ozali numéro 1 nandaku. Mais le chef, c'est ton mari. Yami bale eza nini ezali tango tobotaka mama tango akeko bota bana oboti bébé mama yeba ko gérer bébé wana malamu parce que papa ana posa na yo omoni
Et comme kaka likamuke kaka bébé azolela nake kolala nazomelisa bébé. Papa musu ezalaki bon bazoso na mwasi na bien bébé ka bandika kolela papa zela muke akota banda akota ki masolo pe katana ka wana ke papa ndiko melisa pa la line libela. Omo siko papa ko musala siko zuwa na mwana wana. Eza lokola mwana ayeko kabula bolingo na bango. O foi parce ko kotala siko na ministre oyo de la zo gérer likamo foi pas ko gérer ngo bien parce que libela ozobesa mwana wana eza libele papa mela na butu. Ozomona siko siko la minute azo rater mais mwana na komo zo place wana. Papa ko créer ba problème mama na ngai. Siko iba ko gérer papa la mwana. Biloko akolia na mesa mama tikana bisao. Tengo zo lamba papa na nga yebaka ete mama mutu wana pe ozo bima wana zo kende musala wana azalaka mukonza ndako faliaka. Eza to kamete ba biloko no so pesi bana balie papa na kende luka kuanga na ye. Soka ye abaloke luka kuanga o biloko esilaki luka kuanga na yo. Papa ozo ba ko gérer ndako te. Ozo bimise libanda malembe parce que tikana bisao mutu nyonso mobali nyonso afa na mwasi na ye akena pe ba camarade na ye. Amona pe ba camarade na bonde balengela bango. Omoni amonaka abi namona baninga nde bazalaka bien menga nazomona oyanga azabuma ndenge mususu te muninga ndenge za yeba ko gérer bana na yo. Yeba kozana bango soki papa azolia na bondeli yo mama na kombo ya Yesu na nde nasambelaka nzambe wana longola bana pembe na mesa papa kabaka na soni papa musu batondi nete mateka bana bazingi ye alongolika biloko apesi mwa ba yo bozomona kwa papa na bango ti bango si baliaki bakwa ko déranger ka yeti soka azolia tika ye aliaka na kimia soka ko tika tiki ya yepe babomba keza ya bana pesa na nzungu eza il faut zala kabongo et musu ezali basani o papa lela kabana basimba kango te ba vero papa lela kabana basimba kango te mama yeba ko gérer et musu ezali na chambre na bino accoucher place à olala mama na mona somo papa na chambre mais moi na sokota bon ye wana koti brutalement koti mama be mama fiston kota fiston Mama ba sala nyoso sili fisto bo mi match. Papa ba lo bana na bima nan. No tika ka muteko omoni e katani nyoso baby. Ezalaka ti mama, il faut ba ko gérer bana na yo surtout quand vous êtes dans la chambre, ne le faites pas. Ça va? Ce qu'on a siko na bana o ba utaka libanda bayaka. Mama boti bana ni misatu, papa pa boti moi mi balé. Quelque part ba e ba sanga na bana wana. Sikoyo yona soswa na bino bande konanga bana oyo boti wana mibale wana bayene na boye basangani bamba ko misengi siko ngana bote na tata mususu ngabe na bote na mama mususu oya komona ko arriver na kata ndaku gérer c'est comme mama so gérer bana ya kana bango aya ebomi nyonso papa pa so gérer bana na ye so bagengeli mwana mama ke ba na kufunde papa omoni de l'autorité zate mama sana likambo ko balikola banote soki likola bana na pe balobi muso na kufunde ngo pa mama donc mama ko yamba moko mama oyebi papa wana mo benge papa wana abende ke biso matoy asa papa na bango te papa wana abende biso matoy abenge pesu na sima to atindi kutu na seke kwa na pompe ya solo omota muto soki loko o mama ngo fallait ba ko gérer bala moko afin de si papa avant de si na banane mama salama ti na fandi si papa na fandi si bana asko nzoto na bolo bezala ki ndenge nini yo papa yo ndoko tindika mwana oyo mama nina ngozo sala tika ozwa bana nuso pesa bango gérer sa papa c'est le papa qui est le chef so ki bana ba comprendre papa oyo to jwaza papa aza mokonzi na biso mama ko gérer bango malamu comprendre loko wana mama yokanga malamu papa ebele basala ka pe berere oyo bana oyo babimili bana tika na bisao mwana oyo akosungesa kaka bana yo botite kita disa mama papa nana ebiso bongo ekosala banduka yo bokoli plus basungi babimiso na bavia pasi kaka banduka yo bimisi wana baba basungi na babimiso na via pasi comprendre te yeba ko jena na pasteur moko pasteur na mwasi na ye aya na mwana sana âge à 4 ans et lelo agera mwana wana ti na minute mwana squaza na Paris na Paris kuna na kati ya Paris kuna mwana na mais deux fois te asobele mu passer na voiture abi papa nanga botanga tikanga na rage à 4 ans mais papa muta supporter nga tu as vu ala ki sendeni basala kama a coach université mais lelo comme sumba passer wana
lelo pasteur na somona ba implice na nzela mwana wana yani na bisalo ndeko nanga mwasi ndeko nanga mobali bana oto botaka libanda gérance na bango nyonso eza papa oya ko mona oya ko remarquer mama oya asombilaka bana na kabila bana ni moko na kinchue kimbongo malamu te ubona sombili bana ni bilamba bana musu batikali ka bongo malamu te yeba ko gérer tika na bisao mwasi abota mobali abota so ngo gagner mutema ni gagner na nzela bana kange loko na ebisio ngina gagner mobali oliko senge mbo ko sengeta seka na nzela ba ozuka bana bana ya boto tiki kutu yayo on va sortir ya fana na zotala ba mokal ba bobimi ta bobimi na bilona bokei papa boki bo sepeli ko ba mo ebita sango papa maman nous a gâté papa maman sili ozo récupérer libala na tikali ya yo ko bosa na te libala oye bota maman na bango chaka bana na kaka misu ko bosa na ngote libalo e bota papa na bango chaka bana na misu mais ba senti que papa leto ke pano yaki ko sakana mais moni papa oyo c'est un bon papa omoni mama oyo non na ebi libala moko ndeko nanga na bisa no mama solo libala wana na kati ya libala wana ndeko nanga makambo esama na libala ezaki somo terrible sona ba terrible donc papa wana boti na mwasi bana 3 bana wana bazaki na ba domestique bana wana ti ba comme na âge 14 ans mwana mwasi mde basokola sanité na bite basani mesani ya mde basokola te domestique mutasala nyonso nous sommes domicile basalaka kolia kokombola tout ça omoni mama bana wana libala bêtiser mama kendaka te ake bana batikali abali mwasi mususu mwasi na bana mibale bana mama wana basa mikim basala basani mais bana o bafanda baozela na fufu na mama bi non pas comme ça à chaque 14 ans yusa na 12 ans ndaba no simsa bango ki kombo alors bana ba mona ko lokola bakoti na kove bamo ko mama zo nyokola ba de kolela mama kende mama bazolela to papa la bango ko ya papa la bango bi c'est votre maman boko sala atiki ba on a charge à maman ba ndiko zo bango pesa bango ki kombo ko sukola bango basani bani ndeko nanga au fil misi basa mukola liboso mwana na mwasa lamba fufu ache mai mungwa mai etoka ache mungwa ndalambi fufu e baby mama na gangela ye metia eko yeba kolamba fufu ayeko sukola basani asa lelo na minute mwana na bala baka papa na bala sukona ni na bala bandeko na biso baza na famille présidentielle tobi bango bandeko bazaka so ba yami bandeko na bango ndeko fufu muneno kolamba ba basala ka chiti so bi plus na kinda ko bala ba balia ka fufu masango papa so bedi kolamba fufu na so balu sango papa babi non bala so mwasi e soki na ba kolamba fufu te ngala fanda libalo te suba ko sukula basanité ngana fanda te yango so na zana mbo na pesa mama wana mususu omoni ko mona te bana soki ba yepa na yo neti mama na so nyoko la bango te azo ko encadrer bana ba koma na vision na ye na kanisi bozo comprendre nga malamu wanza ki pona likambo etali libala ya bana ba déranger binote bana soki ba ye na kati ya libala attention rapport à moi na nyuso ya nango bosola ngo na papa na pesi okisi mwana ye na rapport pa esili bofana pa boso tala rapport mwana na ye na ngoboye jamais ko kabelaka mwana mbongo te boye mwana so mona te soko ye na bana moni bana ba uta bongo libanda pesa ka papa mbongo apesa ka bango pesa papa mbongo apesa bango bana ba uta ka libanda bana o moni ke ngana uti na bana mibale libanda ba ye papa oyo tika papa nda pesa bango mbongo yo mokomoto ko kabela bango mbongo nde autorité osongisongo papa bana oba utake pa mususu pesa mama autorité wana bowe ba kofanda libala eko wumela vraiment na kanisi pona lelo so ba question kozala e kozala à la longue mais na kanisi lelo ba question ezale belete na mateo na tibino so botino ba question bata so journaliste na ba question opposé mais ça nous ke bana baza handicap yango moni mundele afanda ka mingi na bolingo po ba bote belete biso ba 8 ba 9 oyo toujours ba problème ba 12 papa ofanda te ba mosuja ba 12 oyo e fanda te po bano ba ba désordre muso ofanda ba verre nous soit pasoli nous muso pasoli na place muso misika papa loba te liba o kutanda ko salité ko gérer sa bana boso bote belé mais ko gérer bango est-ce que ba okoka c'est ça le problème yango zo mona so type so na ba Afrika o trouver to comme ba kulune belé tout na bana ba ya bongo belé ba éducation ezate ba tie école ngo comme gratuité d'enseignement koti mais bana otanga ngo baza wapi ba OK na bango te comme na ngo fele ko mwana ko komisano yo moko ba OK te yana so ke za ngo mentalité mo se ko na mutu yango na sengi na bino ba parents biso ba parents to ba ko éduquer bana na biso gérance ya ndako ezalaka mokonzi nango papa
mais chef andako ezalaka mama mutu azo gérer ndako nyonso wana mutu aza mana simbi yango chef a parler mwasi mobali mais chef azo gérer maison wana nyonso wana na ndenga kolamba na ndenga nyonso ezalaka mama siko bana bayebaka mingi mama bayebaka papa te siko yonde zwa bana na zongisa bango pa papa po bayeba te mutu apesaka mbonga fufu wana eza papa siko tokoti na bamama oyo bakendaka wenze Maman bagenda wenze, ba maman asalaka misala, hayaya, ndi place ba oboma bana. Ba mama wana ndi ba mama somo, lokola kendaka wenze, asalaka misala, ye mutatika ka mwa mbongo. Mama nanga ba mama wana bazama be. Tanga kufanda kaka boy, papa na mino lola tike logo te, ngam na liesa kabino. Bole boko koma batu bo kanisaka ye. Tala ta abimi pesi nini. Omonde bazalaka, alingula saboke ye muta osala. Papa maman ne le fait pas. Okoya comme ça bala teti bala ba okende bala ba comme éducation bala so papa le besoin c'est bebo na mona mwana benga papa Mario moko bo Mario papa mtabo maman mtabo la kayo tala niveau comme nango ba joango pas maman quand toi tu as l'argent pèse pas papa après ça pour besoin que cette autorité nous peut mener papa maman jamais dirigeant ndako muta dirigeant ndako eza papa na te so na moi image na sanga tuna nga question moko. Vraiment, na monto olanda matea oyo en tout cas matea mo kitoko penza bosolo katina matea. Papa na biso vraiment merci na batoli kitoko zo pesa biso. J'espère que ba maman la grande découverte bozawana Rachidi Alima Olanda. Na yebi ke ba question eza yo mais ba réponse eza biso toza na papa Romano tozonga mwa mukesi makoto lobi tozo mona biso ba africain tozo bota bana ba 9 ba 10 et en plus na sima ko bota ba 9 ba 10 wana ezo sala na ngwe loko moko tezo produire rien tandis que mindele ba bota mi ba misato 4 siko na yeba na poser question mo boye linga kande na bakambo zolo ba awa ko bota bana ebele eza assurance libala tote Kobota bana ebele eza assurance libala te esape eloko te na mona mutabote bela koma na 11 babenga naye babenga na abanoke no kofutela bana mso bakoma ba shege eza na assurance libala te mais kobota mukie pona ko gérer bango c'est important kobota bana mukie ko gérer bango eloko eboma eza nini papa sobota bibota bo surtout wana oboti bota parce que autant oboti après on a bana sco papa maman bokola maman ça déjà ba blessure moi makambo tout ça là na no longo tata obokola banga bokola wana mutema moko te na osbondo lo papa langa tika bibota tika bibota isa malamu te oke koto oboti écrit ba problème ozo bota pe bele bongo lupango ezate locataire mais asa de la bana da 4 basi déjà ça comme on a 13 bana mais locataire ce que so okufi bana no chebango wapi ozomona da papa eloko ta sundo na mwasa sunia bana wana yalo na osenga mingi eza ba désordre obso to ça surtout biso ba papa toza na facilité wana parce que papa ndenga za wana ata fandi kaka boye atomboka pamba sexe ne tellement pamba mondenga za wana mais yeba ko gérer ngo yeba ko gérer sexe na yeba ko gérer ngo na bondelo yeba ko gérer ngo ils étaient partout kaka pour so bot ba msuku ba koselo bazemi ore magango te mwana msusu la ore magende ngazate ba kosela yote mais siko yo moko zo kini kaka bibota tango zo bota bongo siko géras nezaka problème sina moni mwana moko abina papa na bango yoko mokolo kufa luka déjà mbonga kesi na yo milukela ka apo mwana za papa milukela mbonga kesi wala père komi abeli AVC makolo esala te papa komi déjà na ba 69 ans siko vanda déjà na kita misumbla wana siko père ateka mwa lupango ne moko na kingasani siko lupango pe ya mukie kaka teka ngo $5000 siko kaboli mwana na mwana mtao mwana mswali ngaka twebele ko lekela baninga ba mswali balibu msusu biso lozi mukoko mona lukaka deja kesi na yo lukaka papa akundama ebemene na sana papa ebeta ba 2 mois ebima te na ngwa occupé ce sont des erreurs ko bote belé ezabe erreur grave tikana ebisa yo mwana te za na kati wana na bota ka bote za ona sensi mote na opiso ba conseil papa bota lo mibale misato mine ta 5 ta 6 sugela ta wana sukila wana kukina luti ba 9 ba 12 na mona moko aboti 12 lupango moko kaka na kisenso suko 12 ba mama bisatu suko akufi
Le pain battre on a 4000 $. Bon ce que héritage au tir sur on kabla on de biso 13 boy. Donc banande ni. Ba maman 4. Et créer un problème grave. Alors banda ko talaka gérance sa vie na yo. Talaka économie aux anango, c'est important. Ko bote belé za assurance té et banza libala té. Tikana bisayo. So mutazo mona kesoki na bote le mobalo ne na kofanda eloko té. Eloko ifani sa libala za soumission. Moi je suis soumise à ça respect enfant na libala ata botate tout le monde na Bible ana bazo linge makasi tout le monde ngo ba linge makasi mais muninga na la mususu bolingo ezalaka te ti ba osela ana bota ti ana yo bota Samuel bolingo ezakaka c'est kazaki na respect na soumission ya ngolo na biso loko aliboso eloko aliboso na vie na yo ko boteza assurance à libala te. Mais eloko eza assurance à libala et ça la respect et ça nini soumission chose ça na respect na soumission et c'est moi chose ça mubala lobi yo po lobi mubala gangi yo po gangi maman on fande la wapi on sala mubali rando otu mwasi o mona na olakso yebinga tinga mwana njili te mwana njili lakiso lelo na olala wate mama rando na mobali basala ka rando na mobali te tika kenda otutana mama ata mobali abimi akekolia oya akekolia za fumbwa biozaka ndunda na marque na yo boza gumo te ago kenda okende tia bike moi sitanga palasa ka fin mais maika na ba respect mais maika na ba blo na oluba akomona kozaka tout ça la rando na mobali tika na bisayo mobali nde mutu ayeba akolinga mwasi alinga ate comprendre lo na bisayo mwasi na linga mobali te mwasi ate mona alinga na taloka atidi yako basi tu omona ko batidi ya mibali na basi etidi te mona fandika boka mama na bizaka mayele ngana zomona mona mobali mama na tele laki kaka na tele laki na de mayele mona tele otikelo mbongo sumla na lupangu nanga na mayele mona aboaga mwambo ne lupangu ba wasomba kelike pa yo yebite elo na ochidio amono malonga te yo kanza obi maloko pomba batidi yako. Vraiment merci beaucoup. Base belé baoza ba victime likolo ko bota bana ebele lelo moni ajezana o comme ko se retrouver na côté kandunda côté kamakala tolobi te keza mabe metala vina yo total ka futur total ka présenter on ne sait jamais. Merci beaucoup na ba conseil kitoko papa na biso azo pesa biso. Papa toza susu na question susu en tout cas question na toko tika ngote ezana bande ko ebele ba benga ki BMD ozawapi tunela biso ba question boy et ça la biso bien de toza boy ba olanda biso partout na Amérique mama Rachidi mama Mami mama Yuyu bambote ebele sikezwa mibino en tout cas boza jamais déci vraiment papa toza na question susu. Tous les gens ont couple belé partout dans le monde. Moi, ça comment qu'on sala, mon bal pas comment qu'on sala. Question na kole qui s'en boité. Au moment on attend, c'est comme na boto, soit na moi si c'est à l'embaki, ou soit exemple mon bal c'est à l'embaki, mais entre moi qu'on a bango, à comme qu'on forcer mon ninga bas 500 autres, soit bas rapport sexuel. Siko biso to ebike loko ani singa ke salima pe ana posa nyonso mais au moins attend na partir mobile azoko insister comme ko forcer na mwasi au moins moi ko sala ezata sala onka bon pour asepelisa mutu mais asala on penda au fond du cœur te est-ce que eza obligatoire ce qui moko na biso na couple alembi faut ka ko sala loko ana eza question moko malamu ndangena bisayo libala ezali na français des arabiens za ko demeurer ensemble ko demeurer zali ko mela biso comme ça ko vivre ensemble ya ko vivre te so bozo vivre bokuta na makambo na lobby a mais so bazo demeurer makambo ezala te ko demeurer la kisinini na bi moi sitanga ndenga zalaka na mbana ala bato azo vivre moi si mususu osenge banda balana banda fiançailles mobali kama tasenga kamuni muninga moka alaline asani na pose alaline so singa moka na boy na boy ti ba ko forcer eleki donc ya yeleka ka bongo suko mo ko so ma biso simo atikanga na oka mkongo bien te mesana bongo mo mkongo bien te eleki nango ti mesana suko so abia yo ka bien te ba bandeni ezala mwana moko mwana wana ya banda oke ka so ko na maya ngandwa kanginga batomboka bazali ko lebe tabako na sala ki binoje azongi babi ka kiza bisalili naye ngandwa batwa so moko ngandwa kanga ka ya solo batabia za ka ba jeune na ye ti baliaka yepe
Siko ndenge ozobela na kondima te ozobela po salaka bongo mingi. Kangelo kwa liboso, mais son enfant na yana bilibale za demere za ko vivre te, to kama ko vivre na ye mabelo on la terme wana, et ça ko demere na yebi mo sa, doni na salaka boy, emso mo na ningi singa, to sali bolingo. Emso kana nise, mo komso abinanga, papa na oka bien te, na azalaka boy te, na tiki mbala moko. Lo question na réponse na peso ka yango wana. Ba to ba yeba ni malam papa makambo ezala te mama langa. Talaka na libalo mutu atuni question boya, mutu atuni ke lande la ye bien. Oh mo ezabi seleli na kala. So singa wona mamu tika ngakudu ka bongo mibale belé o moni basala ka bongo babi akomi na déjà na 2 trophées akomi déjà na 3 trophées kuna bina basali makambo akokite tango mba moko boye to boyite malade esalaka na koyeba tika na bisa eloko molandanga question tuni oyo so mbano soka azolia na mesa soka liendenga liaka te oyeba vraiment dilo libiente oyeba. So mobano amela masanga soka langwe azuptita banota lelo ameli mingite yango babenga demere ndino mutela bite ya metanga mela sa boyete komela pinza komela do bango ba yebani makasi biloko ezalaka te problème na bino bo yebani te banda bo banda mobali kama mtandingisa kayo so talaka question tuni mitalaka yo moko banda bo banda kaka moko msuko muna kudu blo kimina yo moko msuko akoma ko lando ti akolanda mobala fandi aya tika na biso loko asuka na biso ba mibali nyonso mama bazaka ba puissant bazaka ba nini te impuissant papa eza mama ezala te nene comme ça ngo puissant makambo lobio tango lingina simbe mamoko tika ngana suka bien te suko na lingina yo ka langage te na lali na ngaka j'ai dit la talambeka banka ka tika suko mkola tika ngana kusala presse poza kamba mo na tindiki yo mobla suko bolingo no sili o bolingo musana onde yangwana. Donc on comprend nga malam. Donc ça li kambunde bo déméré, liba légal déméré, liba les a ko vivre té. So bo déméré bo yebana, okoyeba mbaye no bike mbaye nanga asuka na 5 kwa kuma na 5, akuma na 6. Ya saka suka bima sala kaboy, asaka mingi lendi asangi sakate, mukonda sala ka na yebi bien. Na yebi bien bien. Ba mingi ba yebi na ba mi ba na ba malamu té. Misusu balobi papa eza tant sous pendant la journée sokola bilamba asalaki wenzi asalaki salongo nanda kusati na musala na sans wana mako alobi tuneli question na exemple nisi na kawana na limbi na moi ou soit mobile alobi exemple mobile aza maçon asali musala makasi na moi tokolobani e kasi na bite so bat ba yebani tango lembi na ngamono eba makasi ya olemba ya ole na expliquer ngelote oko expliquer ngelote na fandika no taka ndinga ko lalle ndinga ocho wembi alale la boyete asa ya kole kasi na yebiti o yebisanga te sukelo ke za tukone to so vivre nde to so démérer te so ba libala ba démérer papa wana na question tu nanga te na sente omaka mkomso na zaki ya kolemba na lali na chambre nanga na fandi boye mobala nga mwasi nanga ya kota atendi na so refla bi akufla ka boyete abila bana bubi papa muna za kolemba makasi muna ibimba apekisi na bana boutique bu déranger te muna za kolemba siki pa uteki misala utu sala na bu déranger te moni ayibe ngo koma pa muna za la boyete mais yo mala so mona za na bantuntu no za lango o eza te mama tika côté o sala. Vraiment, merci beaucoup. J'espère que vous avez ma réponse à solo. Ma réponse à bien. Nulle part ailleurs sur la grande découverte. En tout cas, vous s'abonner massivement. La grande découverte de Makambo. Dans la grande découverte, ils ont le cambo pas cité. Il y a quand même question aux bien qui toko. Merci papa. Toko minabiso ko chité tozo ki indépendant to ki malembe. Et tant que pasteur makambo ezoleka na réseaux sociaux papa na biso li foko du ciel pasteur moko munene ebani mingi azape aimé donc batu balingaki makasi ye auti ko te amate ya moko boye entre Jésus na Branham ye a préféré nae Branham par rapport à Jésus-Christ. Alors, il est pesi penda donc ba million bateau au batala kay balanda kay moi ba considérer les sous-faisate. Ils en ba misusu kutu ba comme koloba misala na bango et comme na suka. Un pasteur comme les foko du ciel. Est-ce que koloba makambo ya lobi na TV? Vraiment. Okoyibisa na bana o bazolanda biso na bana nzambe nini papa? Ngai naza pasteur
natanga ba brochure ya Branham nandimaka ye pe aza prophète ya Nzambe mais nandimaka ye ndenge lifoko ajuli ete ponga nakoli na banzembo lifoko banzembo na ye edifianga mimela na ko tidé ba biloko mingi ayemba na yemona kana yemba Branham na 600 yeba to loka sango za Jésus mais toi biloko mso na bwaka ezaki no ba Branham aucha Branham na se so mwaka ba nini boye mais na ko remarquer osiko alors oko comparer Jésus na Branham te babi oyo alingi tata na mama ne ko leka ngai Yesu azadi na ozala moye ko li na ngai te papa ezala mutu moka mama langa matana ne kuluswa kufila rabiso pe mutu wana soka pe exemple ya Saint-Esprit eza déjà batumi bale bana katite eza tata na mona bakiti tant que saint na esprit eza ka Nzambe moko wana du Saint-Esprit donc kabula bango na Jésus ezelo ko mususu ye branamiste ngaza na tanga bango makasi na fana na bango na branamiste te na fana na bango na za na bango mais branamiste alobaka Yesu yende Nzambe Saint-Esprit yende kaka Nzambe buti ya bongo mais le long de développer celui qui blasphème contre le Saint-Esprit ne tiendra jamais le pardon alors le Saint-Esprit est manifesté par Branham biloko na yangote papa olingo kende plus babi celui qui va plus loin azo demeurer sur la doctrine Nzambe te ozongo kende plus loin ya pamba ba Branham c'est loko zo ba bango na bande konation ba les saints ba liko teka ba typologie ba biloko na nde zo bimisa bango évangile za nango passe évangile za facile évangile za facile kaka eza ko yamba Yesu ko kubota mayasika esili nango za mamba gravité option zo mimaka wana non c'est pas ça oya lobi wana to yokete to zana yete donc akuta baisenga ko banze moni kuna ngaso yoka ngote Nzamba limbisanga vraiment abaisenga makasi ngamona landi o mepesinga somo na oki malili passe vraiment na mutema comme conseil ta que collègue no pasteur comme conseil na conseil peut-être ya za ya Branham mise bamso mo batem na komba Branham so ya be bona banga te bazo bafuka maliboso photo bona banga ni comme il ola longue na bango donc je n'ai pas rien à dire parce que bongo qui me zale pas na pas ndeko na so mususu ndeko na ngala linga mingi Denis Lesi pétage talobeta pe conseil papa maman voilà pela mutu na yo olinga ki mingi oyebi batambo passa na malgré tout musale kabola bino et pour le moment de tolo boiseau préparer concert na boîte mon quelque part na Gombe et en plus ça sale musique na e donc ezobina mama kasi pétage na ebité et tant que pasteur ba yebi sabso na nuzande ke tokoyiko na aza mutu na ngate nengo zo wana mais na yebié c'est un pasteur a marqué que époque moko boye. Vraiment, c'était à ce moment-là, ce n'était pas facile à marquer pourquoi nous avons tout le monde a Sony, Mutombo, tout le monde a banane, mais il y a à côté qui peut marquer époque. Mais tant qu'on a kangi à côté prison, de na monika garçon ma kamunesha, n'était sur la prison, bah ça les kamuni na zoé bâti. Tant qu'on a prison, tant qu'on a zoé makambo té. Taka ba kangi ba couture prison na te ba prison ndenge sali coutuno nde ba sala ki ye mono ba sala le kambukuna biloko to ça ka veiller sur ça taka ka bimi a changer doctrine a bandi ko fika bandi ko baba Mutombo akota oyo a perdre sens na ça qui na débit mais loka na osinge pa na ye azokende plus loin mais na ndenga mabe de lo bato to te ya bangoni les autres soit na comme tout soit na ba Koffi Olomide na leke na mbongo bible na quoi sert son a gagné mokilo Jean-Baptiste c'est le seul prophète le plus pauvre Jean-Baptiste prophète le plus pauvre qu'on le quand même là Jésus na qui pauvreté papa alors là taka que la maman ko pe ali aiboliate ali akaka mafuta nzoyi na mabanki esili mais tabatuni Jésus qui est le plus grand na ba prophète nous ba na mokile abam so élite Alba Moïse était, le plus grand c'est Jean-Baptiste. Mais le plus petit dans les royaumes des cieux, c'est plus grand qu'il y ait, c'est Jésus-Christ, pour ça que le plus petit dans les royaumes des cieux. Tu as amené le komoko, kolata, kolia, komela, et ça, kobank ça l'on s'embêté. Tout le monde a mobutu bambongo basala nango.
tomona ba kabila bambongo bazana bango tomona ba kabila kufa moza kendaka aboy papa ça ne sert à rien à quoi sert de courir na wala biloko na nyoso wana eza on atina mote lo na osenge pa na azonga ndinga zaki liboso to bwaka yete netinga la bwaka yete azala mutema langa na tambula na ye to zala na ekende fleurir kende na zala na ye vraiment aza mutu na portake na mutema mais niveau azokenda zo bebisa biso jeunesse a lobby alors bebisa jeunesse do ba pasteur baza lelo ba comme na ba difficulté koteya de ni lesi oza muninga na biso pasteur ozo bebisa to comme na difficulté ya koteya évangile na obombelote bano amike bazwa lelo ko to ba difficulté makasi ba okelo te ba alonga kuna yo pétage ba comme na ba difficulté o biso to mona kati ozo comme c'est terrain difficile mais yo za la carna yo ebinde no zula ba carna yo biso mo to côté zate te abatu Yesu pardon na bondo na kombo Yesu merci vraiment na linga ko kaka to sana yo kaka to boya côté ngai neti nga za bona olinga o kaka mais na se oka yelo moko ozo comme ça terrain difficile très difficile, très glissant. Calamité, bah ouais, nous quand on église. Calamité, bah moi je l'autre. Pour le moment je l'autre. Bah moi je dois battre moto, bah venturier. Pour terrain yo kego côté là, on a tout bien bah venturier. Tikanzambi, asunga, merci. Vraiment merci mingi na balandi émission na biso oyo bosolo kati na nzambe kati na ba pasteur. En tout cas nazo senga bino abonnez-vous massivement dans la grande découverte aux ala jamais déci. Tout comme na biso na suka papa na biso. Soko za moi message ko pesa na balandi onyo so bazona na biso partout dans le monde PCP numéro de téléphone na yo et ko za mala mingi pona biso. Message ezali kaka bo s'abonner dans la grande découverte. Boyebine yango izalaka pe numéro na ngeza nango plus 243 89 8 22 99 22 plus 243 89 8 22 99 22 na suka. Donc ça peut WhatsApp nanga so po komelanga yo za malamu pe na 5 abo s'abonner moni ko s'abonner ça la rappelle bien na ba chaîne to le ka bazo filmer biso to wana et ça la rappelle bien to ebike bat ba olanda biso mne belé ba vieze belé mais nzamba pambola bino na CP na pesika moi sinanga Erika Mbote na pesi ba nangai Salem Belgina Vava na Messi Bambote belé na pesi pe église CP ministre Mbote to na zola 19 donc so lingo monanga zola numéro 19 oyeka na bambole wana kana marché bambole na bandal ojunga mbala moko to pour yaka mardi jeudi na dimanche nzamba pambola merci vraiment yo mtozana ba problème oza musika papa pesi numéro de téléphone ande nzamba solo azali papa to monde bato musu bazana ba programme ba prière ba musu ba mikoteli déjà avant ba banga makampo pa na programme nini ozana ngo nga nazana zola 19 nazana programme chaque jour ti décembre ndena olongwa en église do so ino kaka siko moninga place to sala émission liboso église nanga do toza musika so ino kaka na luka potre romano mbamo na yamba nanga mutu mbongo ezala nango te yo kotika to sambe na biso ozungi na yo so mo oza na action de grâce na yo opesi oza na 10 minutes pour misala mso kende liboso do na sana na église to ana venir miko to ana retraite to aussi sa semaine yo semaine bandi so to zokota ka bonde to kota à tout moment zamba pambola bino.